Chemin lelo a commis kosalae. Échec lelo a joué diplômé. Le baba kokufate. Il faut ba monanga. Ah ba komona yo. Ba komona yo. Amen. Oza kolonga kobonga na miso na bango. Ba ko kama lokola ba kama ka libulu. Oso mona moto kama libulu, mekola na ndi ba kama ka libulu. Kama na libulu na mona yo. Kama libulu. Bako kama on dit baka ma libulu. Oui frère baka ma libulu ndene. Oui moto soka zo yaka. Akomi libosa boka. Bako kama lo lenge wana. Kaka na miso na bango. Yo ba ukamusa bango. Pharaon wana abo Yesika. Ayebaka Joseph te. Ayebaka papa Joseph te. Mais a constaté kakate bateau batika le kola biso tiki ba ronde la kintele. Abi bateau bango batika ki na mboka wana ba ye tulukutu. Ba ye tulukutu. Ba ye belé. Ba ye tulukutu pe ba makasi pe ba na mbongo. Abi na ko comprendre te et comme le kola biso to ba paya bango ba ko ba kolo mboka. Amen. Et bien comme le kola biso to ba paya bango ba kolo mboka. Yoka lo ba ya lo baki. A bengi staff na ye. Abi bana Israël nazo comprendre ba vote. Ba est trop ébélé pe ba makasi. Mbongo na bango. Donc sale la bango mayele. Boya tous luki la bango mayele. Amen. Diabolo allez na nguyate. Mana mayele ba bengi ruse. Il est rusé. Amen. Abi boya tous luki la bango mayele. Mayele na pona ko sala nini pona ko pekisa mo ba continuer ko yaka ebele ba continuer ko kola. Alléluia. Amen. Soki moyina za ko bundisa yo eza pona za ko banga avenir na yo. Amen. Eza pona za ko banga lobby na yo. Amoni ke lobby na yo eza trop makasi yango na za ko bundisa yo. Toki bitumbe za ko ya pena molinga mi yeba ke oza na avenir ya bien. Amen. Ozalite tabaro bakangi po balia na bonane. Babe ke yo se batiki yo okotambola. Yo kaye to sala bango mayele to pesa bango misala mikumba po soki bajiba etumbe koti na mboka wa bako sangana ba ennemi après bako dima bako kende. Moimuna za ko polisa yo pona yebi lobi na yo. Ayebi ke Nzambe asala ba projet à bien. Bible le bien que Nzamba za koloba na yo. Je connais les projets que j'ai forgés pour toi. Ce sont les projets de paix et de bonheur. Ce ne sont pas les projets de malheur. C'est pour te donner de l'avenir et de l'espérance. Moi, mon Nzambe pona yo, et pona pesa yo lobi malamu. Maman nyonso tanga botaka mwana na ye, azana elike mwana na ye koma président, azana elike mwana na ye koma ministre, azana elike mwana na ye koma directeur, azana elike mwana na ye mwasa ko bala moto bien, akozala na vie malamu, akokenda voyage, akosala mimbongo a bien. Ezana maman moko te azala kana ba projet ya mabe pona bana na ye. Ata zandoki akokopandoki mbia bien pe bazali akoloka lokolo na ye, akopréfère lokolo na ye ali yango po bana na ye bakola. Omona bandoki mosusu akopréfère li bana baninga azako bomba ye po papa nyoso ata zandoki alingaka bana na ye. Nzamba lo biboye bino ba papa nani kati na bino soki mwana senge lipa akopesa nyoka, mwana senge mbisi akopesa libanga. Soki bino bato mokili okotondi masumu okotondi mitema mabe oza kosala bolamu mpona bana na bino boni ngai Nzambe. Yango ba projet Nzambe mpona yo ezali bien. Tango Nzambe azako mona so mona vie correcte. Azako mona vie moto azoki ya liboso. Tango Nzambe azako mona so mona za moto ya lokumu. Azako mona za moto bongi penza moto akufela yo. Amen. Yango atila ke Yesu kokufa de kulusu mpona yo parce que ça na valeur. Bien aimé, komi kitisaka te. Kopesa pe mutu moto akitisa yo te. Oza na valeur. Oza na valeur. Atoza moyindo, oza na valeur. Atoza molai, oza na atoza mokuse, ozana atoza miyoto, ozana atoza apika moto, ozana
la valeur, nous minimiser yo thème. Dans la pona yo, nzamba alekisa mbeka mwana na ye. Parce que mon aki ozaki na valeur. Abi tu es précieux à mes yeux. Je donne l'Éthiopie à ta place. Alléluia. Nzamba sali mwango na ye. Pona yo. Kasi moyina tali lobi lobi te moto songa na tiki ya kobonga. Yango iko sala plan. Dans le programme nyonso basabi, tozwa mayele pona bango. Azala mayele pona yo. Yango mona zo sala mwa mosala ekomi ko katata bana ba miso bazawana alala te même ata ko kata mosapi na ye makile tanga ka pona yo kene liboso te. Akomi ko boma mwana na ye ka pona yo kene liboso te. Bible zo ba miso ke Israël nzamba lobi na bango mboka oyo na pesi bino. Bomba bango ata soso ata meme ata loko moko botika libanda te. Bo devwe mboka bona interdit. Roi ya mboka wana du ba soldat. Ba komi ko bunda na Israël amonte azana défaite. Akuzwa ba soldat mesusu makasi ya minene pona ko bundisa kaka Israël. A comprendre te défaite ezaka naye. Mais il eut une intelligence. Quelle ruse! Bien aimé, quand on pharaon bina batonaye, oya, tous les hommes mayele n'abango. Roi oyo amon Israël, parce que le roi la goudron, bango awa. Qu'est-ce que le roi va faire? Tout le monde papa salé. Il prit son premier fils, son héritier, son unique, à sali hôtel, Israël zoya kapona basi, batira ka sopa 200 et quelques. Israël zoya kapona bombaye. Israël zoya na promesse ya Nzambe. Papa oyo azu mwana na ya tie moto. Ba akati moto. Tango Israël moni ke yirwa wana abomi mwana na ye moko. Bango moko. Nzamba boke na kokoma. Boke na kopeta. Bango moko bazongisi. Abi oh papa la somme. Abomi mwana na ye. Et tout besili papa na akufaka te. Vous savez pourquoi? Parfois, ça a courage. On ne sait pas si on est sûr que quand on est possible, à un moment donné, on a un découragement. Tant que vous avez préféré la potence, la vie de Bongate. Vous préférez même moi, on a contrecarré. Tel a bon, moi, on a les bossos. Mais où est-ce que on a famille? Où est-ce que on a quartier? On a akosili sabana na yetu yo kondiga bobonga akobonga amen on moto mususu rendez-vous ça sur rendez-vous sur que bako pambola yo eto rendez-vous ya mosala oke na entretien mosala kaka butu wana nde yo ko kolala ba ndoto moko ya danger rendez-vous na 8h na 10h vous comprenez que le kilo 10h ta ko ba monsieur c'est dans l'état tout ce qui moto Dieu va qualifier la place. Israël, bango moko ba bango malgré la promesse. Il y a un moment où on a dit l'école bien, à combien de 4 dit mon va pour nous souligner. Mais moi on a dit, on sala pour zéro, on soka pour zéro, moi yini, aza pour manipuler kuna, mais souki poko na lo, bana no ba naka kolonga. Bana no ba naka kolonga. Regarde la lettre à Mobali. Bien aimé, mec, tu vas être premier parmi les premiers. Tant que va parler, on va continuer à m'accrocher. À continuer à clomer, à bateau, à côté de l'école, tu vas faire ta bouca à droise. Aïe, un jour, il paye à maman. Et maman, vous avez un échoué, vous avez un échoué, vous avez échoué. Depuis le bas, on a un marotti de l'eau, à vous que la maçon a le boulot à la Chine. Vous n'avez pas et ça va copier mon sous-sous, va garder mon sous-sous, va esprit wana ezali. Para wala bina batonaye, to sale la bango mayele. Même pas muso kota locataire. Njoka ndi kolo lo pango, ana esprit wana. Amo pela na bilo na mbongo na ye. Esuki lelo. Esuki lelo. Esuki lelo. Esuki lelo. Esuki. Parole bina batonaye. Tout y est là bango mamaye le moko boye. Hein? Tout pekisa bango. Tout pekisa bango. Ba kende li bozote. Ba kola li susote, ba ya suso epilete. Yango na moto akoti li bala sika. Premier année à liboso atumi mwa mwana moko. Après pendant zo mwana mibale, ekoyi matata.
Et comme une grossesse, c'est ce qu'il en dira. Grossesse, c'est ce qu'il en dira. Balengi yaka ebelete. Amen. Odo, stérilité secondaire. Au potaki, au potaki, pour na yo ici. Ce qui t'a pas aligné na bango. Amen. Le Congo, tu as besoin à aligner bango. Tu as besoin à aligner. Maintenant, plus bazali ko nyokolo. Je crois bani ko nyokolo bango. Bani ko sala bango misala makasi. Amba to mesiso. Oza na moi boye, oko kufa nzala. Oko kufa nzala na moi. Oza na ta limite ya kosomba tant de cadeau qui est dans l'école et peu pâté. Yo oza na ta limite no somba de peu pâté. Njoko ndena butu ya mvwama. Oza la kamoto. Oma oza na bango na butu. Yo na butu ba voyage na ba Boeing ya yomoko, ba jet privé ya yomoko. Mais na moi oza ko rêver ko tanga peke ikanga yo. Baka na poso la la. Oma ba poso posa même ata moi aka ka pongi. Po nini? Na ka ka pongi de alors ta ba ndoto angwama. Soka la munga tali vini ate. Ko tsanga na la. Ko la sho pongi wana tena ko bona so. Babandi ko salisa bango misala ya makasi. Batongi siko ba pyramide. Lelo so ke na Egypte. Ba pyramide ti lelo etikala eza. Ne bana na Israël ba ko nyokwama ko tonga ba pyramide. Bango ba kaki na bango pona bondeko ba komi ba ngungu. Esclavage bandaki wana. Yaba msuba ko ba esclavage ba noko. Msuba ko ba esclavage ba mama to ba tata mache. Na butu ni kumba. Na moi yo bota kate. Na butu yo mama mapasa. Babenga ko na butu manguli na moi boza zero. Babenga ko na butu PDG Mopao na moi oza zero. Babenga ko na butu ozaka examen la première na moi oza zero. Poko na lelo na eko yebisa na nyoso wana esuki au nom de la Bible dit plus ba iko akable bango plus ba kokola. Amen. Na maboko kaka ya bato wana bazonyata bazokola balingi baboma bachata makolo ndeni bato bazoyaka eveli bazokola kaka. Amen. Nyonso bitule boye na yo yoko bandaka kokola bapimbo nyonso bakobeta yo yoko bandaka kokola. Bien-aimé tika babeta na yeko yebisa yo kolela lisusu te atozi pimbo mosekwa makasi kolela lisusu te. Amen. Frère yaka Frère yaka zala kuna na sima simba siko fimbo fiakola ngai plus bakobeta yo kendeka liboso fiakola plus bakobeta yo kendeka liboso plus azobeta azaka na sima tika bango ba contrôler vie na yo tika bango ba loba pona vie na yo mais yo kendeka liboso wana etumeye yo kumisa nzambe po etoza ko kendeka liboso bitumba wana za ko tinda yo na destination na yo bitumba wana za ko tinda yo na réussite na yo na lobi yo kendeka liboso. La Bible dit plus on les accablait, plus ils devenaient nombreux. Plus on les accablait, plus ils croissaient. Bitumba nyos ba ko tinda yo kendeka liboso na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Kindoko fana ndeko nanga soko bedi so maboko kozala bien. Danger. Kaya baba shunduru koro baraba. Amen. Tangos nzamba moni no. Pharaon oyo alekisi. Loba alekisi. Loba noko alekisi. Voisin alekisi. Camarade alekisi. Mbanda alekisi. Yoka so ya lokolanga. Ato kopienga otela ka mbanda. Wali banda nga na kati mbanda olekisi. Ennemi olekisi. Ennemi bondelage. Olekisi. Nzamba mona bi non Pharaon olekisi. Abengi Moïse. Alléluia. Abengi Moïse. Exode 4 verset 22. Yokali le balanzambe na Moïse. Ils appellent le balanzambe na vie na yo. Na ba nyos basa ko pundisa yo. Na ba nyos basa ko nyokola yo. Na ba nyos akanga. To azwa elembo elamba na yo kenango quelque part. To azwa elembo ya chaussette, surtout basi soutien. To silipe. To azwa même litambi na yo tika elembo akenda nango quelque part. Yoka liloba oyo. Yopoza ko yoka nga na molimo. Yoka na telemele awa jugement liboso na yo. E songo na yo za ko telema libota na Nzambe. Na kombo na Yesu Kristo. Yoka. Oh Nzamba za ko pamela yo. Tu diras à Pharaon.
Ainsi parle l'Éternel. Wanan Zambe a tindi Moïse. Alebita la Moïse. Pharaon a l'église. Kenda poye bisaï. Ainsi parle l'Éternel. Israël est mon fils. Israël azali mwana na ngaloba na ngwa mwana Nzambe. Awe tali bato ba yamba Yesu. Nana siko yamba Yesu atumba loboko. Nana sila ko yamba Yesu na vie na ya tomba loboko. Soko sila yamba Yesu mama papa na koponde lo tele boya kana ya miso Yesu po kozanga maloba oyo. Na ko kota na phase ya tumba, ba phase ya tumba. Ko kota na phase ya likama, ba phase ya likama. Soko zango yamba Yesu tetelema. Ah tout yamba Yesu. Amen. Oyo zali bando yamba Yesu te. Sala tana motema libonde li oyo. Nkolo Yesu. Na yo kililo bana yo. Na boy nazala libanda. Na lingi nazala mwana na yo. Limbisanga mabe na nga. Na yambi yo na motema na ngai. Lokola mkolo pe mobikisi na ngai. Na ndimi. Keyo kufanga. Keyo kufa. Na yekulusu. Bakundaka yo. Mokola misato. Ose kwaki. Onkolo. Ngana yambi yo. Merci. Kokoma kombo nanga. Na buku na bomoi. Na ndimi yango ya solo. Kenga na bota mi ya sika. Na kome kelemu ya sika. Makambo nyonso ya ngai. Oya kala. Eleki. Tala nyonso. Ekomi ya sika. Amen. Betela kolo maboko. Alors biyebisa na Pharaon. Tika Israël akende. Israël azali mwana. Israël azali mwana. Yoza mwana. Donc parole est yo. Azako yebisa na ba Pharaon nyonso ya vie na yo. Atika tanga kombo na yo. Tele malikame banja ya. Baba Pharaon. Oyebi na kombo te oyebi mbenge kaka Pharaon. Azala kambandao, azala ka ennemi, azala ka moyini yo, azala motalinga kopie yo, amon bile bula bala ba pasa, a kopie yo. Benge kaka Pharaon. Pharaon! Tikangai! Nakende! Nazamona na Nzambe! Nabimi. Amen. Pardon. Tu diras à Pharaon, ainsi parle l'Éternel, Israël est mon fils, mon premier-né. Mwana nanga ya liboso. Abitika Israël a kende. Israël a mwana nanga ya liboso. Je te dis, laisse aller mon fils pour qu'il me serve. Tika mwana nanga kende. Pharaon tika nanga kende. Naka nanga osaka Nzambe. Laisse aller mon fils pour qu'il me serve. Yoka Nzamba le bi awa. Nzamba so yebisa yote me bango. Si tu refuses de laisser aller, si tu refuses de le laisser aller, je ferai périr ton fils, ton premier-né. Amen. Amen. Eza nango yote. Amen. Nzambe na lobi. Abi Pharaon, attention. Au seul le kisi. Tika Israël. Mwana nanga liboso akende. Mais soki oboyi kotika ya kende. Na koboma mwana na yo ya liboso. Na koboma mwana na yo ya nakoboma mwana na yo ya yango bibelo bi motako timola libulu pona ya komikunda maye motako luka ali ya mosuni ya kotonda mosuni na ye motako linga mela makila na kolanga makila na ye bibelo do ponzamba ebisanga ba Pharaon nyonso ya famille na bino tika mwana nga Fredia kende aza so ya bo wuluto mbanza te aza ya bo nyala te aza mwana nga tika ya kende soko boy na koboma mwana na ya li boso. Amen. Telema. Et allez exercice bien aimé.
Téléma. Même si tu as un danger. Vous allez concentrer pour le moment où il y a un Mosakana. Pour le bien réussir face à l'université. Bon, on a télémélio. Aza master na yote. Yo peut télémélaye. Tombo la boka mobile. Pharaon! Tikangana kende. Soki boy. Nzambe nanga. Akoboma. Mwana na yo liboso. Tika bana nanga bakende soko za na bana loba. Même à toi, bon, tu as pas la maison de la quête. Tika bala na bakende. Tika bala na bakende. Bimisa mosala na ngai. Bimisa kelasi na ngai. Bimisa avenir na ngai. Bimisa kobota na ngai. Foko tetembe. Okokufa. Mwana na libosa kokufa. Au nom de Ayabondela. Déclaré. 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 Okoma komona avenir na le corps na londende. Bima kati na londende wana. Okoma komona butu la kalisuso te. Na yego yebisa na ba pharaon nyonso. Bo wana bakotela ga lokola mwasi ya butu. Ba matela ga lokola mibala butu. Batika yo kende. Batika yo kende. Dokite na go beta. Bo panga na me bakota libota oyo. Pourquoi isa nyonso? Pourquoi isa nyonso? Na kombo na Yesu Kristo. Bondela. Bondela. Yo yebi vina yo. Yo yebi bobo na yo. Nani yango? Baba bi Farao tika Israel kende. Soki boyi na koboma mwana na liboso. Batika yo kende. Soki yemoka mwana liboso. Hakokwea soka tetembe. Soka zala mwana liboso. Bazako kwe. Hatika vina yo. Hatika mosala na yo. Hatika kobota na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Soki zali santé na yo. Pour comme il est malade, il est malade. Pour ça, on a chuchoté. Bon, de nos il est lobby. Les est là. Les est là. Les est là. Au nom de. Yes. Fanda Molingame. Psaume 23. Psaume 23. Yokali le Bananzambe. Réussir en face de la diversité. Habito yi la ba ma yele. Lokolo nzamba telemi pona yo. Pharaon tika mana na bakende. Oh nazo mona ko kende bien aimé. Nazo mona yo ko kende. Nazo mona yo ko kende. Oui moto azako kende. Eza moto azako mata. Ozako zonga simate. Bisika okangama ko zako kende. Bisika bakanza ki osuki yo zako kende. Bisika bakanza ko koma te nazo mona ko koma na yango. Nazo mona ko koma na yango. Nazo mona ko koma na yango. Bible le dit, l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Oh Yawazali, o batel na yo, o kozangelo komokote. Nazo mona zako kende. Wana baba zako luka mayele, babito sala bango mayele, pana ko empêcher bango ba croître. Nzamba zo sala bango mayele, alebiko ya sa mwana nanga, akozangelo kote, le bana kozangelo kote. Okozanga santé te bien-aimé. Okozanga kolia te. Okozanga komela te. Okozanga kolata te. Okozanga ko voyager te. Tu fais de l'Éternel tes délices. Il te donne ce que ton cœur désire. Yeah. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Azako koti sayo na matiti ya bobeso. Yoso fandi na bisika oyo ekola kashote. Nzamba le bien suki.
azako koto na matita mobeso oba faire pâturage esika matita ya sembe zali oso okena bataba posa balongwana esika wana te elengi kaka balia nzamba memona esika elengi nzamba memona esika elengi nzamba memona esika motema no ezako sepela motema elongwa moto okoma tension lelo 20 tension lelo 19 tension ezako kita tension ezako zonga normal po nzamba zako memona esika motema na yo ezako sepela il dit ma main de faire pâturage. Oh Jésus, la Bible continue, il me dirige près des eaux paisibles. Nzamba memona mai na kimia. Yo mwana moke ko mobela gros cœur. Non. Esuki, gros cœur les akosila na kombo na Yesu Kristo. Gros cœur les akosila na kombo na Yesu Kristo. Azako mema yo na matiti ya mobeso, pasako mema na mai na kimia. Kimia kota na motema na yo. Kimia kota na motema na yo. Bilelo na yo nzamba zako silisa yango. Bilelo na yo nzamba zako silisa yango. Alobi Farao tika mwana nanga kende. Soko boy na koboma mwana ali boso. Nzamba telemi butu na lelo pona yo. Batika yo kende. Aliko silisa bilelo na yo. Sokola tele longi bomolinga mi. Fele boko bo sokola longi. Olela kala lipe mingi. Loba esi na lela sote. Okoma moto ya tout va bien. Ndoka na buto lela kana mbeto. Kusa ese lemba maya miso na yo. Na eko ebisa yo. Kusa wana ekozwaso maya miso na yo te. Esili okoleleso na secrétaire. Obi nzambe yo tiki ngai po nini? Nzambe yo tiki ngai po nini? Likambo nini ngana sali? Ayoko ebisa yo. Azako diriger na mai na kimia. Ayoko diriger na mai na kimia. Okoleleso na secrétaire. Okoyima so na secrétaire. Nzambe na lobi tika mwana langa kende. Soko boyela ko bana liboso. Yo koleleso na secrétaire. Papa na yo a télémé. Papa na yo a télémé. Trop c'est trop. Pharaon lekisi. Okozwa lipoto. Pharaon. Osio lekisi. Nazo mona ba Pharaon nyo sa vino kozwa mabotu. Nazo mona ba Pharaon nyo sa vino kozwa mabotu. Nazo mona ba Pharaon nyo sa vino kozwa mabotu. Oba chaka ye moteme za la moto. Oba chaka moteme koma luku. Nzamba baza ko memona matiti ya bembo beso. Baza ko tindika na mai na kimia. Kota na kimia na yo. C'est-à-dire foyer nezo kota na kimia. Sote nezo kota na kimia. Okosala l'école na kimia. Makambo bela gotika l'école ezate. Aussi sa mosala na kimia. Session oyo ezaya yo. Session oyo ezaya yo. Kota na kimia na yo. Kaya baba bashiteke. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Waouh! Il restaure mon âme. Azako tonga